émission Ambiance pour Malebo, Léo Njo Léo. Bandeko lokola toyokanaki, lokola toyibisaki bino, est-ce que lelo mokolango ekoki te papa Herman? Mokolango lelo ekoki. Mokolango ekoki o tolobaki to bandi makambo ya sika, o lela lela ki mingi, bo loba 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 ki mingi, bo senga ki pe mingi. Ambiance pour Malebo en direct ipai bozali boza kolanda biso na banzela ni Herman na tozali na YouTube toza na Facebook na kanisi na makasi ya mwana mboka le sénateur Gilwando Mboyo oyo azali président ya Fondation Widal ayoki kolela ya ba auditeur na biso lelo ezaka ba auditeur te ba téléspectateur pe bakolanda biso internet o bazolanda biso na YouTube bakolanda biso na Liberal Press TV na Facebook tozana groupe Liberal Press tandis que bazolanda biso localement na radio tozali na Liberal FM na 89.4 donc à travers mokili mobimba mona mboka Gilwando abi neti toza ko fêter musique tozo fêter rumba et côté une inscription cadeau o yakoki ko pesa ba congolais o bazale parpillé à travers le monde ezali concert donc émission tozo sala tozali na orchestre pour Malebo o ezali na Rex comme chef d'orchestre adjoint ezali Otis toza na ba musicien net na solo Micho Manzola na accompagnement Washing toza na basse Olivier toza na drum Mersen na na tumba Pasteur King wana boza ko landa biso en direct. Comme tu nous mokili et comme ndenge bongo. Ambiance pour Malebo, tomandi lelo papa Herman, bengana le papa Alex Soke elokoni alengeli pona biso pona ko banda. Yango poto sepeli sabiso tozali ko bandana ebale ya Congo. Orchestre à vous. Ebale ya Congo. Ezali na pangote, ezali ndenjela, ebale ya Congo, ezali na pangote, ezali ndenjela, mite mandoki, bakoti songi songi, oye, bakaboli Congo, babosani Afrika, oye. Congolais, Congolais, y'a les londes en tente, y'a les londes qu'on guinda. Ezali lopangote, ezali ndenjela. Mite mandoki, bakoti songi songi, oye. Bakaboli Congo, babosani Afrika, oye. Congolais, Congolais, yale londe entente, yale le kongina. Aya oh oh oh, aya olele, tokumisa bana ya Congo. Aya oh oh oh, aya olele, tobongisa mboko yo Congo. Aya oh oh oh, esengo mingi, bonde kwezongi na kati ya Congo. Aya oh oh oh, aya olele, tokumisa bana ya Congo. Aya oh oh oh, aya olele, tobongisa mboko yo Congo. Aya oh oh oh, esengo mingi, bonde kwezongi na kati ya Congo. Sénateur Gilwando Mboyo, ministre d'État, Wapi Mama Deborah, et Fondation Widal,
tokumisa bana ya Congo. Aya oh oh oh, aya olele, tobongisa mboko yo Congo. Aya oh oh oh, esengo mingi, bonde kwezongi na kata Congo. Maboko maboko pe bozali wana bande ko polongonya mingi na Paris oyoto réussir na mokolo malelo pote boko ko landa biso a partir ya studio na biso na espace na biso en direct kimoki bomba et ma si tu bango lisopo ba comprendre tant soazo revegore nyoso oyo baza ko landa biso na YouTube boko ko landa biso na Libéral Presse TV na Facebook groupe Libéral Presse to localement na Kinshasa 89.4 Au baling babenga biso na numéro WhatsApp ezali 00243 99 81 66 916 00243 99 81 66 916 wana bozola na biso en direct lelo ezali mokolo ya fête na ya ba vœu na kanisi tokobanda ba vœu na biso ko pesa promoteur Il y a groupe libéral FM, le sénateur Guy Luando Mboyo, na Bolonga ene Mama Deborah, ba veille à Nouvel An 2022, personnel nous sur groupe libéral, kobanda na DG Nabiso Iva Blala, bino nyoso, to pesibino, ba veille à Nouvel An Kitoko, na mabota na bino. O ezali réalisation à promesse ya liboso, ba pesa kibino, yangwana ozona nabiso en direct. Comme vous constatez, ils allaient en direct. Autre chose, moi, on a ébalé à Congo pour la couleur qui s'abîme, que tous allaient à côté à Brazzaville, puis tous allaient à côté à Congo. Et puis événement, mon aîné, ils allaient à la rumba congolaise, papa Herman. Rumba, on a est comme inscrite dans patrimoine culturel et matériel et à humanité. Ils allaient et salami na ba Congo mi balé. Yango yoki ébalé à Congo, Kinshasa, Brazza, Ezaka, Kambo, Kamoko. Et Baléwana, ils allaient mirter, ils allaient pas monter, mais ils allaient Nzela. Yango et Sangé Sibiso, et Sangé Siba peuple, il y a deux pays, République du Congo, République démocratique. Tous allaient un peu, tous allaient à Bakondia, tous allaient souhaiter, vêter sans que tous souhaitent, le président Nabiso Nyosomi Balé. Tous allaient souhaiter, vêter Nabiso, le président Denis Sassou Nguesso, il y a Congo Brazzaville. Na ya président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo président na ba ministre tout na gouvernement nyoso to souhaiter bino ve oza fête ya musique to zo fêter la rumba o ekomi patrimoine mondial papa Rex sokoma nzembo ezali wana Herman ba ko tiela biso te po biso za ka fête za ka na musique na maloba na makambo biso bana mike to sangani lelo Tolobite etika tobongisa Tobongisa Nana biso bankolo Batwa konseye oye Populasa ya Congo Genese national Basengile etika tobongisa Kobongisa Congo Eza linguya ya population Bakondiba yoka na matoyo Tolukalisanga bayaya na biso bakolo batwa konseye oye Populasa ya Congo genese national basengile opo babongisa Obongisa Congo ezali nguya ya population bakondi bayoka na matoyo Batwa Congo oye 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 Batwa Congo oye
sénateur Guy Luando Moyo, ministre d'État, Fondation Widal, Mama Deborah, Oye, Oka. Batwa Congo, oye. Ino commerçant. Batwa Congo, oye. Ba musicien. Batwa Congo, oye. Inilo banyum. Batwa Congo, oye. Bena primaire. Batwa Congo, oye. Ambiance pour Malebo, Bandeko. Wana ezali bonana. Papa Herman. Wana toki biso bana mike. Kwa mwana mke? Bo, balobi esima batu wa Kongo. Do Kongo angwezana bana mike na mikolo. Suva tozara tendansi ya koloba. Ah, mikonzi bazo sale lokote. Ah, balobi biso nyo su toko obongisa Kongo. Toko za mason na kotonga okoko obongisa Kongo. Orkese pendenge zali hao. Parti bazo sala par na bango. Pona ko bongisa Kongo. Donc, ba journaliste, ba technicien, moto na moto ndenge tozali, toza ko sala, po eza interpellation. Donc, po Kongo ete le meza te to funda kawana basale lokote, biso mo pe to mituna, esika tozali, tozo sani. Bande kwa zola na biso, toza ko insiste, bozola na biso ndirek, komitungisa mate, on direk epa yo zali, mokili, mobimba, ozola na biso on direk. Oligo meka obengi ba pesa ki ba numero wana okosenti ke ozali en contact direct na studio na biso oyo azali na ba ve ya ko souhaiter to azali na message to azane loko ya ko tuna po musique na biso ekomi patrimoine matériel et culturel immatériel ya humanité okokoza na mituna puisque musu bazo tuna neto komi patrimoine to ko gagner nini est-ce que ba orchestre neti ya ba jeune est-ce que zaka ka rumba donc ba préoccupation na bino nyoso obozana ba mituna bokoyi ko tuna. Mais kobenga biso na 00243 09 98 16 69 16 eza numéro WhatsApp soki bozana mituna bobenge to ko répondre bino toza ko koba ka bandeko po ndenge balaka ki biso ndenge pe balaka ki bino ndenge pe to laka ki bino ndenge pe bo senga biso ambiance pour Malebo émission na bino oyo bolanda ka tous les dimanches na chaîne na biso yango lelo esali émission spéciale en direct. Nous avons insisté en direct pour pas aux alliés mécanos nous caca au bing au tal au ça n'importe quoi. Au commun aux en contact n'a pas la moque. Papa Rex, combien la biso na banzimbo oyo eko kumisa boka na biso na rumba na biso. Congo, Congo ndemboka, mboka ngomo kengeli koi, mboka ngomo kengeli leopard. Mikolo to sekana kina monsolo ya mboka Kongo ekoki to fungwani misolelo to moni bozo banyoso to sale oya kobongisa Kongo aveni ebongi to sale bongi to sala moto nyoso ata mwana Kongo ya monsolo pembe ya nzoko Kongo ya
ya bwanya kasa ya mbila Kongo ya makasi moto ya mkoi Mikolo toseka na kina monsolo ya mboka Kongo ekoki Tofungwani misolelo tomoni bozo banyo soto sale Poya kwa bongi za Kongo abeli Ebongi to sale, bongi to sala Moto onyo so ata mwana Kongo ya monsolo, pembe ya zoku Kongo ya bwanya, kasa ya mbila Kongo ya makasi, moto ya mkoi Solo ya mboka Kongo ekoki Tofungwani misolelo Tomoni bozo banyo soto sale Poya kwa bongi sa Kongo abeli Ebongi to sale, bongi to sala Moto onyo so ata mwana Kongo ya mosolo, pembe ya nzoko Kongo ya bwanya, kasa ya mbila Kongo ya makasi, moto ya mkoi Kongo, mboka ya bakoko Kongo, boko mwana pamba lobi Boko lula yango Kongo, Kongo ya Afrika Kongo, mboka oya kitoko Tumayele Kongo Mbako biki sayo Kongo Kongo ne mboka Kongo Mboka ya bakoko Micho Manzola Landa ya yana yo kifano Ah, nyata Jacques Pela Simba. Ah, Jacques Pela Simba. Malobi yonde kuna. Yangoyo. Rumba yangoyo. Kongo yango biso moko kakoyo To batela yango malamu To sunga Kongo To linga mboka na biso Kongo To tabe na Kongo kaka moko kakoyo mubulu te To linga Kongo mboka na biso To sunga mbo Kongo, boko mona pamba lobi, boko lula yango Kongo, bana bazali koyekola Kongo, bako bikisa yo Kongo, Kongo nde mboka Kongo, Kongo nde mboka Kongo Mboka ya bakoko Fondation Widal Fondation Widal Merci, merci orchestre pour Malebo na Nzembo toyoki Congo à venir. Et cela mis dans les années 60.
mais ils ont d'actualité. Ils allaient interpeller les Congolais nous. Beaucoup ils ont quitté. Mais l'obi va kokumisayo. Tenga ke moko na moko akoka ko apporter contribution na e pote Congo ezala un grand pays au cœur de l'Afrique. Papa Herman, o panda pe ko patomingi ba yambi biso na nzela ba yebi makambo ding malengela makite pe spécialité ya émission de l'eau. Bonne année d'abord. Pe za ko le kon direct hein. Bon moni ezat très rare moni monsieur le orchestre pe bozo beta souvent to tira banzem. Mais na makasi ya DG na biso Yves Abdallah na kolela ya ba auditeur baba mais biso za musika tozo landa binote koma to kokolanda lelo na makasi ya Yves Abdallah e kokisami donc batunyo so baza kolanda biso o na YouTube ba kokolanda biso na Liberal Press TV to na Facebook na groupe Liberal Press o baza localement na 89.4 ou bien à téléphone, boko obenga biso na 00243 998 16 69 16, ezali WhatsApp boko zo biso. Vraiment, limi ça longa vraiment. Soko zo ba ndire ki wana nini bana. Donc moto ya zana Cameroun, azo na biso pe. Si ndenga to zali awa à travers le monde entier, puis sur Facebook et réseaux sociaux, batu bazali neti pela sim bazana Paris, akoko zo biso, Joe Kileba, président Joe Azana Suisse, akoko landa biso. Comme tu as na Japon. Na Japon, bébé mon frère, azana Japon, akoko landa biso. États-Unis, cordon Françoise, alanda kabiso. Siko bazo occasion, ba landa kabiso en direct. Puyo et pas aux alli, mekana no kobenga, ce qui peut aux olanda biso, pour être koko kobana émission ambiance pour malbo, onane ya sika, surtout pour na makambo, o Italie, rumba, pour le bango mingerman, na kota na kota ba détail. Papa Rex. Papa Rex. Oui. Olembi. Eh. Mais quand on se met bon aussi. La bandiga si oui. Mais quand on se met bon. Ok. Ziko Misalu. Mokonzi. Base quoi à terre. Et comme Georges à Bruxelles. Angana vani, monte maman pongite. Yo comme yo moni sanga bambanda na miso. Angana vani. Motema mobongite o Yokomia moni sanga babanda na miso. O base kweyate PDG Agodek Désiré Mubongolo Takisa Mobima hoye balingi babina musique africa africa ida congolesa ila ritmo che la compagna africa ila
l'accompagna. Africa. Il a calé Nicoro, Jero, Jero, Willy, de Choye. Africa. Les sénateurs Guilouano, Moyo, Kamata Mama Deborah, et Binaru Moyo, Elengue, Fondation Widal, ça c'est bon ça. Kafuti, Okyo. Oka, Busa, Benda, Simba, Sukuma, Oka, Sokoto, Oka, Nugisa, Oka, Yeba. Me sorry. Hello, hello, hello. Jean-Claude Imbondero, na London, Hollande. Africa, na Kinshasa, na Matadi, pe na Bomaye, pe Mayombe, mai Mongalaye, Equatoreo, Kitumaniema, Kisangani, Oye Brazae, Puente Noireo, Cameruneo, Ogana Guineo, e na Potoye, pe na America, Fondation Widale, Mokili Mobimba, Oye, Balingi, Babina, Musique Africa, Africa. Maboko, maboko, misika bozali kuna, maboko, maboko, bandeko, miziki, Afrika, mokili, mobimba. Pas vraiment. Nga na zone di makaka te. Dire ki vraiment. Oui. Ata mouta na Canada, zon wajou. Ata osa na Canada. Ata Afrique du Sud. Bruno Bonieme, ata na Afrique du Sud. Omoni nzembo ezali neti profesi. Rumba ezali kina no Kinshasa, eke, Kisangani, Maniema, eke le de Congo. Et comme Afrika, les le ko mokili mobimba. Limola na pe batuma mingi pa mo mswala ndi biso on dirait que mamoko likambongo ya rumba vraiment. Toi ba rumba depuis kala. Po ni mbalo miko ka rumba rumba makasi e loko ni amunene salemi na li solo ya fi ya rumba. Omoni rumba e komi inscrite na liste ya patrimoine culturel immatériel ya humanité. Donc ya biso moko souté. Non, ezale convention ya pour la sauvegarde, il y a patrimoine culturel. Ils ont voté en 2003 à UNESCO. En 2006, Rumba Kibene et Kotaki et Komaki patrimoine. Si il y a deux ans, tu as une candidature à Bissona Congo Brazza. Puis c'est Rumba, ils allaient à Kinshasa et ils allaient à Brazzaville. Ba Konzi à Mboka, ils ont occupé ma Kamba culture. Ils ont en place des comités scientifiques. Il y a Brazza, ils ont été dirigés par Fumu Fila, ils ont été votés à Bissot. Il y a Kinshasa na prof Yoka. Bango ba travaille ki pour na ko répondre na exigence oyo ceux qui bossent ni beaucoup ma patrimoine
beaucoup qui savent exigence soana. Pourquoi qui c'est? Non, on est qui première étape. Ils allaient est-ce que le quoi on a besoin d'inscrire? Est-ce exceptionnel? Est-ce que le quoi on a? Est-ce fédérateur? Est-ce que Sangui Sakabatu? Est-ce que le quoi on a? Ils allaient qu'on permettre pe ma génération future ba ko ka ko héritango. Après avoir ba koti dossier, après avoir bandimi biso, il fallait qu'on monte dossier. Yangwana symposium moko international ça mag na 2020. Isaki na mois de mars, nga pe na participer ki na Katwana, ba monter ki dossier et kota ki le 23 mars na UNESCO. Le 14 décembre ba oti ko kondima rumba congolaise et kota na patrimoine immatériel. Donc Tolongi. Tolongi za fête munene. Donc félicitations. Félicitations na ba oyo nyoso, ba saki musique wana pote le comme patrimoine. Félicitations à peuple congolais pour la victoire wana munene. Papa Rex, félicité. Nazoka yo. Lucio Mokoe, Oebie, To Banana yo, Banakalabo. Pasito Salakae, Lokola Toboyana, Moke. Bonanga moko e na baby sakabo Olingwe pesaka nga eliboma oho Nake ikozuwa o mwasi mosusu Mwasi yango oho leki na yo Sone sani nga ye na boye ho Mokoe oyebie to banana yo bandakalabo kasi to salaka e lokola to boyana moke onaka mokoe na baby sakabo olingwe pesaka nga eliboma oho nake ikozuwa o mwasi mosusu Mwasi yango leki na yo Soni salinga ye na boye Lucy akae Ngala leki na yo Tosito boya na ye Lucy zongae Mobali na yo aleli yo mingyo Lucy yakae, bolingo na yo yakala zali kobenga yo. Lucy yakae, gala leki na yo tosito boya na ehe. Lucy zongae, mobali na yo aleli yo migyo. Lucy yakae, bolingo na yo yakala zali kobenga yo.
misi akae gana leki na yo to si to boya na ege misi songae mo bani na yo aleni yo migyo misi akae bolingo na yo akala zali ko benga yo eba. Négro succès, ben à 15 ans, avec Siongo Bavon, Marie-Marie, Alela Balucia. Mote na Balucio, na Balucia, n'ayons surtout. Bandeko, banadi ambiance pour Malibo. Ma camboya rumboye. Au succès, en hôtel. Tous au Kuba, au Kuba. Papa Herman, bongo rumbe, comme il patrimoine. Ma camboya, bisous, bon. Et Batuming Bazako Tuna, Bayoki Kaka, Rumbe comme patrimoine, est-ce que tu reçois bon côté? Eza, Makamambon côté. Ezande, que soit le Kumu, musique Nabiso, partout dans le monde entier, Bakoye Bake, na RDC, na Congo Braza, musique ou Babengi Rumbeza. Oebi dernièrement, Obama, Batuni, Abia Zaroyo Kabanzemba Franco. Ah bon? Soi pour l'année Beyoncé, il y a quelques mois, à cela qui met shooting moko ya magazine Vogue, à chaque nzembo ya Franco, gatembeleka pendant 5 minutes pour montrer la grandeur ya musique na biso. Inscription zo permettre biso net va proclamer que puisque il y a près de 200 pays, 698 ou 200 baza membres ya UNESCO. Bangonyo so na baebi ke ah ba inscrire musique mo kombo rumba. Bagozala kirie yakoya kotala yango. Maintenant, ce qui est comme na patrimoine et ce qui en a été allé, plus de responsabilités que privilèges. Maintenant, il faut que ça tout beau sauvegarder musique qu'on a. Que sauvegarder ça? Sauvegarder, kakate, beau codifier. Nazana livre moko na relaxasima, rumba parade, oyo na ina, ba codifier quelques chansons, oyo ba tiango na ba partition. Ce qui japonais aye, a kobet indépendant, cha-cha. Ce qui chinois aye, a koyi kobet. En plus, il faut tout ça l'effort. Au mon orchestre to zalia, doya zan a 80 ans. Ba moussou ba zan a 70, 60, moi na mouke a l'équipe a 30 t. Donc, il faut patrimoine ouana, tout transmettre en ouana ba jeune pour ebungate. Puisque, ba polo kamba ba tike la biso, ba wendo ba tika, ba nini, me musique en ou, yango to zobet. Donc, photo sala, la musique ezala, ba sala spectacle ezala, ba studio d'enregistrement est bien ezala wa, ba musicien pe ko réhabiliter fonction musicien. Ce qui le baye ba luko ke jazz, ça n'existe pas. Ba luki afrika, ça n'existe pas. Ba luki afrika jazz, or net na Cuba, Borges Aragon, ça fait plus de 70 ans, ça existe. Ba zaki ba papa, ba na balandi, ba koko siko, ba zo continuer. Donc, biso pe, toza na responsabilité wa, responsabilité wana, il y a qu'au promouvoir rumba au ekomi patrimoine. Papa Herman, ouais. Quoi qui kuna na on est une scopé orchestre Mokoba na biso basangana ki sous la direction papa Jacques Pelasimba Congo rumba. Bon, omoni ndenge to komi patrimoine. Des fois toza na tendance ya romona eloko nyoso ka isa ya Kinshasa. Ah to komi patrimoine. Donc il faut un étranger toza na orchestre au ekoyo ko tambola na États-Unis et la tsa rumba ngwezanini et ko kenena na Japon. Bazobeta yango yo initiative et uteki na ambassadeur ya ambassadeur permanent ya Congo Brazza na UNESCO excellence Ario Sebi asangisa ki ba congolais ya defas sous direction artistique ya Pelasimba ozana ba utamai ozana ba popolipo ozana ba faya tes po ba sala ba monter orchestre wana po ba beta o ezali rumba à travers les papa Miramil Albibo vanda nikaka wana. Aussi, ça nous tourne à Kunaboye, à Bokita Pena, Prasana, Kinshasa, Afrique. Mais il y a des gens qui ont dit Rumba est le Kuma, il y a des gens qui ont dit Rumba. Tu peux dire que la musique est surtout, mais Rumba est comme un patrimoine. Il y a des gens qui ont dit Rumba, il y a des gens qui Rumba, il y a des gens qui ont dit Rumba. Kokoba, c'est Kokoba. Eh, Kokoba. Ok. Thank you.
yo na 64 et si e komi mbula libwa ata photo na yo te ata maloba Isabella Isabella na baza e pa inga nazali Isabella Putupe Moïse, Korela Lena, Bambula Peba Sanza Seko, Kanisa, Otangwe Koka Kitenga na Yoto Kabwana. Oh mama! Désiré Mubongolo, Takisa, PDG Agodek, Okirumba. Lotio, osali mariage na moto mosusu, nazali kobanga Isabella soki ya solo, nazali komituna joli Isa soki likambo lizuyo mama. Natonga na keimba na libongo ya Brazza. Na bwaki miso na ngambo ya Kinshasa Bena kolela yo na salani Na regrete bolingo Isabella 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 Bon! Papa Maloa, osali wapi? Yo motolinga rumba. Na pul malebo na yo? Na kota te? Fote na gaite. Nazala kise mopaya na Kinshasa Na ebinyo so obobo Lokola nazali awa ozali kone la ngai Ngai na ngambo yoko na ngambo Isabella Ngai na ngambo yoko na ngambo Isabella Toko suka wapie, toko sala koboni, poto zongana Toko suka wapie, toko sala koboni, poto zongana Mokribondo, esta Esther, esta Esther, Kinshasa Naye binyo so Lokola nazali awa Ozali kolelanga Naye nangambo Yoko nangambo Isabella Naye nangambo
mo yoko na kapo ita bela ha toko suka wapie toko sala koboni boto zonga na toko suka wapie toko sala koboni boto zonga na yakadi mama. Merci, merci. Ambiance pour Malébo, Bokolo Malélo, Ndenge, Lakemaki, Eza Koulekawa en direct pour Nako Sepela Mboula ya 2022. Je suis aussi à 2021, Potokota 2022. Et c'est Cécile. Et c'est quand même mon colo. Toligi Tokota 2022, Tokoko, Makako Koba, ambiance pour Malébo, Eza Koussala, mais mensonge. Tous en direct, tous ont insisté dans le bingi, tous ont ressenti dans le que Isaac ou Ning Sabi Pai Nabi Pai. Papa Herman. Toto Yokawana Isabelle, Ezaline Zemboya Chico Chipamba, Obabenge Pambu Chikaya, Chico Chipamba, Yabraza, na orchestre les Bantu, Obaote Kozala Nabiso, na Kinshasa, na cadre ya festival Rumba Parade. Na profiter occasion pour na pesa mbote na chef d'orchestre Cosmos Mutuari oyazaki na biso na Kinshasa Simon Manuani Greg Toussaint na directeur artistique Faustin Bazalina à Paris pour na osaba mixage au moni rumba wana ezali ya Kinshasa ezali ya Brazzaville donc soki Kinshasa za na kosu kosu Brazza pe akozongo donc et sengo mingi bambote mingi na bandeko na biso ya Brazza toza ko sepela fête ya rumba ensemble toza na bino elongo Michel Boyban na mbote pe oboma mina biseli bicho ozoboma na mimi bozoka na souter to la musabino na rumba oyo. Oui, allô, bonjour, allô. Ah, régie, bon, bon, merci. Ce qui m'a bien dit, c'est que je suis en train de faire des choses. Papa Herman, oui, papa. Rumba wana, na motivé les jeunes à comprendre les valeurs. Parce que je suis en train de faire des choses. Rumba est un noyau de la musique congolaise. Banda et bande. Au moins, rumba congolaise, mingi ba ebite, bon, ezali tolanda ki rumba cubain. Oye, ute ki na Cuba, na ba ane 30, ba marin ba ya ki nangwa. Bisope to zwa ki yango to sangisa ki na miziki ya mboka na biso folklore ya mboka na biso ba gane pe bazaki ya ba Kruman ba yaki na high life to zwa ki ndambo to zwi pe miziki ya ba Kibin to bakisi wana to zwa ki pe miziki française na miziki ya Pologne po to zwi na polka pike nyoso wana isali rumba congolaise mais parmi ba précurseurs ya rumba congolaise o asala ki orchestre ya liboso po musique ya liboso ezaki ya traditionnel ba yo ba ikolo ba yaki na Kinshasa soki bangala ba kutani ba beti ba Kongo ba beti mais o asala même na Brazza c'était pareil o asaki orchestre ya liboso e betaka na ba fête ba matanga ba nini ezaki polo camp ezaki na 1941 asaki orchestre Victoria Brazza wendo azaki admirateur ne monene azako katsa Kinshasa ke Brazza ou bien so polo camp ba yawa. Et pour ça qui wendo asala Victoria King en 1943 yango na musique na biso ebandi na ba année 46 ba studio d'enregistrement ba grec o bazayi ba commerçant ba bandi ba sali studio ya liboso na Kinshasa za studio Olympia et ça mangi na mese patou ezayi na 1946 na 1947 ba auto sala ngoma ngoma nda asala ki musique na biso etambola mokili mobimba po ba bazaki ba grec partout ba commerçant grec bazaki en Afrique centrale en Afrique de l'Ouest Afrique de l'Est Afrique australe bazaki ko tambusa musique na biso tango to komi na ba année 50 création ba orchestre moderne wana kale mutwasali
ndenge baba kazali père ya musique congolaise moderne ya la rumba congolaise puis c'est ye mutasali orchestre moderne et na configuration ba orchestre neti ya Cuba neti ya France neti États-Unis kale muto asala ki rumba wana ekoma moderne yangona ba Rex bazulanga bo Rex azali koko ya kale puisque mwana ya kale zali Rochero et Rex azali élève à Rochero donc bazobeta pika rumba hein? Ye pe abeta kina Rochero avant kufa. Ye azali ko pérenniser héritage wana ya rumba. Me azali école African Jazz. Ah mais kana kolakisa biso susu. OK. Musique. Tu m'as mené par les bords de la mer d'Anna, j'ai raconté l'amour à l'ombakéré. Lila loyobaka belinga na Libreville, je l'ai appelé amour de l'ombakéré. Tu m'as mené par les bords de la mer d'Anna, j'ai raconté l'amour à l'ombakéré. Lila loyobaka belinga na Libreville, je l'ai appelé amour de l'ombakéré. Par le bord de la mer nana, j'ai raconté l'amour à l'ombakéré. Lila loyobaka belinga na Libreville, je l'ai appelé amour de l'ombakéré. Tu m'as mené par le bord de la mer nana, j'ai raconté l'amour à l'ombakéré. Lila loyobaka belinga na Libreville, je l'ai appelé amour de l'ombakéré.
Benda. Poussa. Benda. Poussa. Benda. Poussa. Maboko bandeko ya solo bipai bovandi wana oyisalinde esengo oyisalinde oyito lakisi ya solo ke soki to promettre to sala papa Herman toti kolanda nzembo wana ezali ya Pamelo Muka obabengi Pablito yazaki fanatique monene na Rochero e asala kinyoso aya koyemba na Rochero na 1964 na mois d'avril akatsaki Kinshasa ayaki ba recruta qui est en Afrique en fiesta wana Rochero bazana Nico ba recruta qui est mais le salamaki na mois de septembre ba refoulé ba congolais à Brazza azaki obligé azonga Brazzaville mais azali moyembe un grand chanteur un grand auteur compositeur ndenge na baki Rex azaki élève ya Rochero ndenge pe papa wemba asalaki tout aya koyemba et pa ya maître à côté qui na frise yango yo Pamelo azali pe élève ya Rochero papa Herman bon on a micro bon ni sale mais respect qui trop bon humilité zalité bandeko rumba na biso na pa e komisi kaskawa to yeba ke zali patrimoine monene photo patelango beta musique yo solingi me beta kape rumba bina kape rumba papa Herman ko bana no mambuke na batu mingi batuna ke bazwa na mituna. Babi, eske ba jen miziko bazo bete, eske za rumba? Eske bakuro klasa ngope na rumba? Omoni, meme rumba kiben, ezali na kati ya rumba kiben, ezana bajar na kati. Rumba musu babenga ngo guaguanko, musu babenga ngo Columbia, musu babenga ngo yambu. Donc bazana trois. Oyo yambo wana ezali neti oyo biso tobeta. Mais Colombie ezali neti musique traditionnelle. Donc neti biso rumba na biso ya rumba classique ezali. Genre ekolo de ekolo African jazz. Mais ya aussi odemba oyo ezali plus na musique eza puiser plus que na musique na biso locale. Bon, na rumba wana ezali pe na ba dérivé nango. Soko Monica Vacha eza dérivé ya rumba. Soko moni sukus eza dérivé à rumba. Soko moni ndombolo eza dérivé à rumba. Boucher. Donc boucher tout eza bon boucher eza plus danse que rythme. On atteint eza ba style ba dérivé ya rumba. Donc musique nyoso ba jeune ba zobeta nyoso wana eza na grande famille ya rumba congolaise. Pande ko balandi ambiance pour Malebo. Ndenge tout le bagana bino ba immense botu na kabiso. Mais immense bringa koyeba to landela kango mais exploit lelo ezako lekelanga ne petit sobino bazoka mate place pour vandi ke mokili mobima na momo e pa inyoso zali ozolanda ambiance pour Malebo ozolanda histoire ya rumba ozolanda mungongo ya papa Herman Bangi Bayo andeko ez exploiter Herman Lobana nyoso wana ezali na bokasi ya papa Gilwando Mboyo le sénateur, ministre d'État, yé alobi, a ko pesa fête au orchestre zobet, ezali ko fête na ba congolais à travers le monde. O eza contribution na ye, pour na ko kumisa inscription wana. Yango alobi, de kotia ba moyen technique nyoso, pour que permettre congolais nyoso na koin zali, to sepela na orchestre pour Malebo, inscription ya rumba, na patrimoine culturel immatériel ya humanité.
maboko pona lika mwana bandeko pia yoso vandi bobeta maboko bandeko koka soni te koka zua te pa yoso vandi beta maboko polika mbwabwe ovandi na yope ozo landa makambeza kusema na Kinshasa en direct papa Herman to yo kanzembo bongo to kozonga sim papa Rex alimba kate ha ok Rex Tu as voulu faire des histoires. Olingo la pensé panayo, na koki koka bola na komi balete mama. Yeah, je causé avec ma secrétaire. Tu nous as vu, tu as voulu faire des histoires. Jalousie, yogo, si est mon amour,
tika jalousie yoro, ce n'est que ma secrétaire. Grignard est entre les mois. Bama la bana, oh poussa jalousie yoro, si est mon amour. Tika jalousie yoro, ce n'est que ma secrétaire. Grignard est entre les mois. Maboko pona orchestre Poul Malebo oauti ko kaitsa biso na ngambu ya Brazza. Ambiance Poul Malebo. Toza ko kubaka ko ba Herman. Bo tout à l'heure na lobaki pona rumba parade. Ce qui est caméraman Azali a connu Kolaxa. Livre Azali rumba parade numéro 3. Tout à l'heure naotai koloba pona codification à rumba. Banze mumsu to betinet Isabel Azali mis en partition derrière tolobaki. Ce qui chinois aye, ce qui nini aye a connu kotanga kokobet. Livre salami na ba kambia ya ina. Na Wallonie Bruxelles bon parmi ba batubasali yango et salami na coordination à prof Yoka assisté na Jean-Marie Ngaki parmi ba transcripteur o ba contribuer Jean-Romain Maluengo Michel Lutangamo héritier Mayimbi la Régine à Solo na Batpaza ko benga mokuli mona zone ni matenga oh toza na kata stade o toza kata kata studio ya biso na espace biso libéral o ezale sal libéral FM na zale ko profiter pona ko pesa bato ba encourager biso émission bana to bandi ça fait 5 mois et demi neti PDG la di Tondo Mputu ya Lana Graphique na Bolonga naye na mo ane Jeden na PC personnel Nenioso Gloria Porsche na petit frère Ne Chris toza pene Kirimoko Zoide conduit par Vaillant bango bazali na balabala ngungu bango pu balandaka donc balandi monene ya émission ambiance pour Malebo pana bandali nyoso tout tangu na yakina émission ebisime ko sutuka boko kamwa ko sutuki pe boko kamwe ngibozo benga benga kimeza lakaka waneza inde ambiance pour Malibu, azako ko baba objectif naye ya ko luka ko panza sango ya musique ya rumba mikilinyo surtout à travers ba espace oyo batikela ki tato annonce ki a peine une semaine je crois deux semaines que directement ko sala ma pe esalemi au moins ngene ni german pona likambo ya expoya lelo yo non ezali volonté ya DJ Nabiso na promoteur ya nini alingi oyo tozo sala puisque émission ambiance pour Malebo, tout sur la musique congolaise. Bande bande nango et bandi nandenge komi naba musicien naba orchestre naba maison d'édition oyo nyoso ba contribuer ki toza na ba thématique tozo sala tegara tobe tabanze mo batu ba bina non émission tozo sala esa thématique o tozo sala plus tard et que zala les femmes dans la musique congolaise tozo sala émission moko croisé banze mboneti et bayembeli mwasi kuna neti Isabel ap bayembeli Hortense bayembe masua kuna ebali ya Congo donc tokozo exploiter ba thème donc na année 2022 tokoza na 52 thèmes pour toko exploiter ba tunyo so bali koye ba tout sur la musique congolaise ba landa na YouTube na biso ya Libéral Presse to na Facebook na biso e ba kolanda nyoso sur la musique congolaise o ezaba préoccupation na bango mituna na bango to ko répondre bango et puis innovation mon sou to ko kotsa na mbule ko ya to kandika ka lobi lobi boy ba interview mon sou e belé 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 to sala ba to ming ba tika biso za inédite o ba to ba yoka kité o za possible ko yoka alobaka na biso nini
winda lubaka nini wana lubaka nini vie ma proko lubaka nini makambe bele ba lubaka tuluka ku transmettre ngo pona ku glorifier kaka à venir ya rumba na biso pongo papa de sale makanete te bayaki ba maza ba komando a rumba ah toko baraka Alex saka se bokasina papa na toke Makobo magai pona yo mwasi na epie lokonga na salite na bandela nyoso na koleka bakola kisanga se misapi mwana mabe na komituna eloko nini na zwi ya moto na linga ekoma likambo bandela na nga nyoso ekomi ya makambo bakoka na kananga makambo nyoso na kosala wana mokili ekomi kaka defi ya moto nyoso zambe ngai na kotuna ntina na yeba na mikebisa soki mpe bango bakolula dolores bayeba na boya na nga Jacques Pela Simba oka likambo Popoli Anzai. Besari. Yes, Ekebe Moussey. Bako bo mangai pona yo mwasi. Na ebi eloko nga na sanite. Na banzela nyoso na koleka. Bako la kisanga semisa pi mwala mame. Na komituna. Eloko nini na zwi ya moto na linga ekoma likambo Banzela na nga nyoso ekomi ya makambo Bakoka na kananga Makambo nyoso na kosala wana mokili Ekomi kaka depi ya moto nyoso Zambe ngai na kotuna ntina Na yeba na mikebisa Soki pe bango bakolula Dolores Bye baba nguya langa Chumba boka Bolingo yanga nayo ezali bolingo ya zambe na zeli yoko bana bomwana na ebakya tandele tokutani Kosenga na zambe, abate la bolingo yango Na bomwana na linga kayo, na lota kimbula to balandi Mokolo yango, ezalaki mokolo ya poso Bate lwa zambe, bate ployaki, po balandi sena mona no moko Mwana, akamati mobimba na nga Akamati kitoko na yo Topesi ekombo eminos Na koloba ninye Marijane na koloba ninye Awangala bimisi sekele Na pesi kona confiance na yo Chuba! Thank you.
toko banda bomwana na ebaka tandele toko tani na kosinga na zambe abante la bolingo yango na bomwana na linga kayo na lota kibula to balaki mokolo yango ezalaki mokolo ya poso Bajaluzambe bande playaki to balani sena mona no moko to botaki mwana akamati mobimba nanga akamati kitoko na yomo to pesie kombo eminos na koloba nine marisa nena koloba nine awanga na bibi sekele na sengi bola confiance na yo merci merci wana tutiko ka loyembo kitoko ya Los Nicolos Neti to salaka émission moko spécial pour na Belgicain na ko profiter pour na ko présenter ba ve à fin de l'année na Jean-Pierre Nimi Oazaki chef d'orchestre ya Guinée nationale na Oscar Sukami iska bazana na pharmacien Kelly oyo bazaba ba rescapé ya na ay batika biso o zizinzanga azana Grèce mbote mingi estika bozali Max Mango Nongali atika biso bazama mingi wa Tunisi atika batika mayo bazali mais mikoleleka ki nazo ki mo opportunité ko kutana bango mingi ba bazana nowa tango tukane ko sa Pierre Tombale ya nimi moninga na biso nimi alors mingi ba kutana ki wana mesa ki ma mingi tukana ki peto ko préparer je mususu ko yamba bango banso po te ba pesa biso histoire ya aventure bango basala ki tango bazala ki ko tanga kuna pe ba misaki banzembo ebele Il y a un peu de moi, troisième génération, je suis jeune en musique, tout ça. Il y a un temps où il y a inscription, il faut battre l'histoire de musique. Il y a solo, papa Herman. Ce bango va servir de pont à la troisième génération. Grâce à Banzé Mounabango, nous avons des zaïko, des inspirations, des touzaïn, des tabous nationaux et bima. Donc, Bazali Batou Oyo, Pesa Kigou, la jeune génération, Potiti lelo musique ngo zaiko viva ba victoria ba kofi ba bima ba fali c'est grâce ya batu wana donc na émission na biso toko tombola ba oyo nyoso ba contribuer ki pour lelo rumba na e koma esike komi peto ko singa na bino bandeko to lobi ke to sala ka ambiance ambiance pour malebo to yebi mingi mais to yebi nyoso te ituna soko zali a proposition soko zali o kondula ka biso et permettre de compléter oyo toza ko sauter pe toza ko busala bosala toza tango ya ba fête na ko pesa na ko présenter ba ve na nga fin de l'année na José Niakonia azali na Paris azabo frère na ngai na Floribert Mokoko Elima ye azali na Matadi azamo landi monene ya émission na ko pesa pembote na Saint Thomas azali journaliste na revue na magazine Bellissima bango nyoso bazali oyo bazako kupesa biso ba encouragement po toto kende liboso chuse zolani pe mokome monene salibo boku moko kitoko to leka ki mikole tangi to tanga ki yango esepe se biso mingi na Bruno Bonyime na boka Canada Zena Beros na boka Canada Ratos na Ngandajika Paul Bizimine Chenda na azana Kasai awa et puis Claude Makombala moko na biso azako bela ma mingi zamba sunga ye na sec na biso maître Constant Ngandu ba e banso ba sala ki que musique ya ba jeune et reprendre pe eko ko tombo la biso bande ko makanisi ya ambiance pour malebo ezala ki ya biso me ko tikala ya biso te makanisi bozana ngo ba ite bozana ngo ko bosa na kate tang bosa ko landa biso biso tous les dimanches le ko to sala kana chaîne na biso pe sa makanisi pesa baide mibi misape batu musuto bosana bango bako kosonga pe pesa makanisi pour rumba eza victoria biso nyoso yangwana papa Herman
ce qui rex à l'imbité hein à quoi ça la moi dit comme moi l'imbina n'imbité oh ça là non na zana non la qu'est-ce pour quoi ça toqué Olingwa telefone na sina lembi yango na ebisi otete Olingo ya alo na kokina miboma na yomwana mama Eko makato kutani yako tala kodongolo na nenge ya mabe Patia telefone motema santana na boni ebaye Nasenga ka konsei na ningiko na yemba lolenge ya momi. Alo, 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 alo. Yase kebe. Musei. Boli kwa telefone. Olingwa telefone na sina lembi yango na ebisi otete Olingo ya alo na kokina miboma na yomwana mama Eko makato kutani yoko talo kodongolo na nenge ya mabe Shanti ya telefone mbote masatana na koni ebaye Nasenga ka konsei na ligisi na yeba lolenge ya momi Naluka nganga kisi wakangela kapungu Akangela kapungu na komine kole mbeli bala telefone Naluka nganga zambe ale kisanga tubela o Ale kisanga tubela na komine konzulu kalibala ya lo Naluka nganga kisi akangela kapungu Akangela kapungu na komine kolembe libala ya lo Naluka nganga zambe ale kisanga itubela o Ale kisanga itubela na komine konzuluka libala telefone
ya mama aussi mama Bibiane Chefu a ebisinga me Herman makambango inscription rumba basali na moni basite ba impliquer ba ngote place na ba ngozate lokola basi ba contribuer ki na rumba ngote ngabi me mama na ona mona te mwasi moko aleki aza opérateur culturel ou bien aza défendre rumba ou bien c'est comme si les femmes sont des missionnaires yabi non ngana kokota makambango fona telema nazala molobeli ya ba femme artiste ngabi ozana raison puisque rumba ngwezali samba mama kitoko pe rumba ngwezati bongo suki na mbule ba pande to bandika na mission ba mama ba yemba mabe première émission en 2022 a spécial femme na musique congolaise donc to sala émission to la ksa basi depuis 1946 ti o ba yawa apport na bango na musique na rumba congolaise. Ambiance pour Malibo, Bandeko, Ezali, émission, et Bandanango, Kala. Mais puis, vous avez pas de racine. Ah, bah, vieux, Wana. Mais ma vie. Tokoli, Karana, Moussala, Webo. Yangwana, Toko, Sepela, Mingi, exploit, Oto, Salina, Mokolo, Molelo, Ezalagi, promesse, Oyo, Pesaki, Kolo, Chienne, Pesaki, Talibote, Abi, Tomekano, Moussala, Tomeki, Pé, Simi, Nengi, Bozo, Benga, Bozo, Loba, Toko, Koba, Koba. S'occuper par Hollande, biso qui toque au mink, qui toque au mink. Vous avez monté les bosses, vous avez le langue. Bon, au terme. Bon, ils ont exploré au lobby, mais derrière ça, toute une grande équipe technique. Juste. Pour vous permettre, biso, à travers le monde, Balanda biso, Longonia, Bavena, Bino, Naba, Famine, Zambé, Abakisamakasi, Namayelepo, challenge Nabiso à 2022, tous les missions la plus prisée à musique, à Mboka. Nisile lo kaferika Mabala totika ki Nako mama mingi soki toko kuta Suka mule zwinga inamboka mopaya Lelo banamboka nako pona monoko Naka nisile lo kaferika Beki na kwikule okio butu ekoma tonga etana ngai mwana na mboka mopaya tokoko mwana mbula ya sika Nakanisi lelo kaferika Mabala totika ki Nako mama mingi soki toko kuta Suka mule zwinga ilamboka mopaya Lelo balamboka nako pona monoko Nakanisi lelo kaferika Zambe ya pungu asali singa Aloti singa bolingo nanga Na komi Kinshasa Isengo kanina kaferika Bona nena noele komelinga Awana dame salame mbosika Kinshasa komoka elinga bafetie Isengo kanina kaferika Bona nena noele komelinga, awana dame salame mbosika,
maka elinga ba fetie isengo kanina ka pelika C'est pour Malébo. Boza kokoba, c'est kokoba. Ceux qui boza kolanda biso partout, grâce à une grande équipe de production sous la conduite ya DG Nabiso Yves Abdallah. Na régie Tozali na Vinel Mecho, yepeza ko présenter ba venaye ya fin de l'année na famille naye, na Ipasu Mecho, na Mbaya Mecho, na Dan Chamba. Na komanda nono na Patrick Kapinga. Pandeko to dekope Enrico a participé bonne fête ming surtout na biso équipe ambiance pour Malébo. Allez là biso depuis kala na participé papa Willy qui vous dit na équipe na ye maman Agnès maman Tété na ngongo bazona na biso na la fouchette na Balari na bosanité major Mané et Gabi Mpolo et puis bana Mosinjo nyoso tout ya papa Miramira boya Kinshasa pe na mboka Brazzaville ambiance pour Malébo et banda kala ezalelo ekoza lobi ekoza ti na ti herma bon bata Brazzaville ba ko silika na yo po tozali na bati belé o bazo ko landa biso na Brazza neti Patrick Mamona azako la molani monen na ambassadeur Jacobia bangono so na Brazza Baza kolanda biso kalate bokomona biso peto okoma kuna ambiance pour le Malébo bande ko zale émission atale lo bolandi biso partout mais bande ko ya ville Kinshasa balanda ka biso tous les dimanches et le karaté et rata karaté de 14h à 15h ambiance pour le Malébo bon ko pona le lo bande ko papa na kanisa tokoki ko remercier équipe technique mais imagine Bazali ba jeune compétent et bazali dynamique aussi beaucoup ont l'habitude ya kolanda bango au monitoye biso toza ba combattant ça fait 20 ans toza na télé na radio ba musu ba biko bima ngamo na za pe réalisateur to travaille na noté na orchestre pe ba travailler te mais biso soko tika micro cho caméra bito kende même pas une seconde to démarrer merci na bino mingi na oyo nous so bosali merci mingi Bangonyo sto baba jeune parce que ça sous la direction quand jeune ko bango te banana DG tio kitina César ba jeune ils a relève
Ah bon? Yo, on dirait aux les plus vieux à y a libéré les femmes. Voilà ma tout molle carrément. Voilà ma tout molle. Ambiance pour Malibu et la qui s'il est là, à la qui s'agamonta qui n'a qu'à libérer son balanda kakaye. Expo tout ça il est là. Ce peuple beaucoup ça est c'est un mingi mais bon l'indicaka. Mais papa Rex, bande où il y a une bango coco présenté puis sur tambour qui était toi bango pas basa peu à toi banda kala. Papa Rex présenté non avant. On a des équipes ça comme Milenge les gouna pona. Otis, ne saga musala wana. Otis, wapi? Otis s'est présenté équipe na. Ah, allez papa Otis toqué. Bon, kuna na suka toi na doyen Rex le sukamu. Voyez bien, peu besoin au monde, au bandolanda, et tant on y est. Voilà tes chapeaux, hein? Voilà tes chapeaux. Aza gêne, aza na bougie derrière, hein? Gaï moko yeyo, nazo landaye, Otis Kestoy. Yo posa na bougie derrière. Gaï yo, naza na bougie derrière, na simanangai, na solo, tosa na Micho Manzola, abeta mingi. Abeta mingi ba yebiye pe ba yebiye. Abeta mingi au continue pour obeta. Azo continue toujours obeta. Donc si ko yonde alinga yeba na sous kole kande ngazalaki. Ah. OK. Toza na accompagnement kuna toza na washing. Ewana na basse toza na Olivier. Tango mulai toza na ye. Ba ikuti na kumisa mingi zate. Pasteur King mobeti mbonda munene. Abanda kalate. Mbunda penza oyo kalawana. Yo elelo baso betalelo. Ancien de sayo. De sayo pena de sayo. Na drum tozana. Le Benjamin. Moi na ngai Mersen. Na drum. Azagène, Azagène. Merci, merci. O abetuana papa na ye mutazo présenté. Ah bon? Oyo papa Botier, il est chanteur wana mwana. Sinon azu boka na papa. Na profité pour l'équipe technique to tanga combo tozana Ika Miongo, tozana Nestor Ngeleza, tozana Flavien Tepa, o bazo sala ke bozwa belili boke nepe bozwa biso na ba réseau na internet bango wana. Na mukomi to komi presque na fin émission, to koyoka nzembo ya suka poto to chiter. Bandeko balandi ambiance pour Malibu. To remercier bino mingi na patience na bino. Bo barataki pesa sango. Pesa bango sango. A rediffuser ko sale mame pesa bango sango po barate en direct. Bongo to pesi bino rendez-vous na biso tous les dimanches mbule ko ya e ko zanga sote. Boye ba loko mo ambiance pour Malibu imposa kate e sala ka makambo po senga biso. Po ko sala ba suggestion. Po ni mo sale tema ya bote. Po ni mo lobi bote to sepela na ngo mingi. Po réservoir na biso ezana maso mais vous singa eko iko salema bon orchestre token Oh,
mbuku e masumbuku kumbanga la koki bileo linetie linetina ngala mama ogo libongie libongira ngala mama ogo nalelie naleli sheri ngala leo masumbuku kumbanga la koki bileo. Merci, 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 merci. Orchestre pour Malebo, Nakanisi Tokomi na suka ya mission na biso, papa Mobe. Allez-y. Merci Miki, Bandeko, Balandi, ambiance pour Malebo. Remerciement mingi équipe technique ningi papa Herman Alobi, Banda Likoloti Awa, Owanezaki, première expérience au Tosali. Na mokolo malelo selon promesse ya desininga pesa ki eleki malamu peto ki ningo bengi bengi bo sepele malamu papa Hermane soko ki ko pesa mbote ya suka pote tango e komi na suka peut-être ba mususu ba misoto koya tokozonga na régie po atia indicatif na biso.